Bandeko na nga na pesi bino mbote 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 na kombo na Yesu Masiya mwana nzambe na bomoi. Ngai mama Deline kosala video oyo pona kopesa program o nenge toyokana ki ya jeune na biso o tokosala. Nenge nini ekozalela, nenge nini tokosala na kopesa program ya ona video oyo. En tout cas bandeko ebele bobenga ki bato ebele bozeli zeli. En tout cas, vraiment, dans un peu de temps, peut-être est-ce un retard. On a eu un retard pour faire un peu déjà lobby ou un peu de temps. Il y a eu un peu déjà les 25. Mais il y a les 26, si, bolimbi si pe, nzambe pe, alimbisa, nzambe ebi, pourquoi, et y a qui, et y a ti, le lo, oyo, nzambe, azanabiso, to bonde la pwete Saint-Esprit, azanabiso, na makambo, o na zoro ba, a to bonde li, Nzambe papa mso na lola moza sel kolpe na se kolo Yesu Masiya. To pambolio to kumisio to neto lo kwe to zama la ming po na biso kolo. Kumama sanjo la mana o papa na soufwe de vi oyo pesi biso. Kolo pesi biso ngolo papa. Ya koko mati na june o ya le 26 si papa. Zwa na olo kumu, zwa lo kumu, zwa lo kumu. Nzambe o bate li biso na program o to za ki nango. Ya kosa la jen o ya le 27 o papa. O bate li biso kino. Tozo koma pe mokolo yango, to pambolo, to kumisio pe, to zana kondima ete, oko bate la biso, oko pesa biso sante malamu, oko zana biso, oko bate la biso, panda in semen nyoso o to zana jen o papa, to zana kondima ete, moko na moko, oya tuta mi motema, ako kota na jen oyo, ako sala ba priye oyo, en tout cas, Nzambe, kumama na opwete oko zala na moko, to pambolio, to kumiso, to netolio, Saint-Esprit zala na nga na video o nazo sala, sunganga, pwete le nazo pataje makambo, nazo pataje na bandeko, bandeko bako kako komprendre makambo nini o nazo lo banabango, zala na nga, video o zala proteje na makila na oye sumasiya, bate la nga, bate la pende ko moko na moko, wako landa video ope oyo, ako kota na ba priye oyo, tozo ko sala. To ebite seigneur, na mousuni toza, batu na batu ba na place na ba ona moli mokolo, yoko tiabiso, di sanga moko, mutu nyoso ako kota jen oyo, na mute mana emo bimba, seigneur to ebite toko za na molimo, esika moko pe oko sala ya minene, po to ebi ba posa mite mana biso, o ebi posa mute mana moko na moko, na pambolio, to kumisio, to netolio, oza malamu mingi, na komba tata, mwana pe ya molimo santu, nde na bonde li bongo, amen. Bande kondenge na lobi, o na, na zwa, na za mwa makambu bela koloba awa, na ebite soke ke na de video, na ebite mena ko sale fort, na loba mbangu mbangu, eza la ka video moko, eza la ka video moko, nzambe aza na biso, ya liboso non na pesi bande konyoso, merci, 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 bande konyoso oyo, bozo ko benga, bozo ko tinda ba audio, en tout cas, nzambe amona bino, bande konanga ko bandaka ko zwa ki decision. Ko bandaka na annonce ki ke, ko banda le 27 to kota na jeûne et prière. Nzambe azala ki na biso. Pe nzambe azala ki na moko o lere, o landi video wana o tutami motema, obite na ko kota mabonde li o, nzamba mona ki yo, nzambe amoni yo. Donc nzamba zana biso. Nazo ebisabino ya solo, nzambe azana biso. Donc de konyoso, oyo ozwa ki desizo ya koko. Ya koko ta mabonde o nzambe azana yo. Vraiment, eza laka toujou bitumba. Soko programe ke ata yo moko. Solo bika nasa la jen bitumba moko eko tele mela yo. Bitumbe eza na place nyoso eko bimela. Bitumbe ko bima kutu plasi oyo kanisa ikute ke bitumbe ko bima wana. Eko bima wana ya mwana bandeko nzambe azana biso. Azana bino moko na moko oko kota jen oyo. Nzamba puntu lendo abundela o bitumba nyoso. Po bitumba ezalaka na bandenge bele. Bitumba mususu eko oye la yo. Leka toko ma le 27 wana po banda jen na yo. Po jen na biso tozo bandango le 27. Le 27 wana toloba. Eza lo kwa le 28. Me tobe ngon le 27. Po eza
butu ya ya vendredi. Donazo expliqué pour na bandi de akoloba. Butu ya vendredi to banda yango ko banda na minuit. Donc minuit moins 2 minutes, il y a déjà que na mela mai nanga ya suka pour na journée oyo. Na ko pesa ba ni nyonso ndenge nini eloko ni to rolia ni to rolia te nini ezala boye na opesa ngo na zo pesa non deja ke ko bana ngo jeudi te na minuit avant nzambelanga donc lelo toza le 26 toza jeudi de na minuit ya jeudi o ozano na jente de leto okoma na minuit ya vendredi de vendredi ezala kola na suka ya vendredi. Donc, vendredi, liana yo, melana yo, nenge nyon so olinko sala, mele tozo koma ka na minuit juste, na montre oeza pa na yo. To ebe te moutou na batou na batou baza na ba toza ba air différent, batou msousou toza na bekara ba 6h, batou msousou zekara 1h, boboe, de to meka ki ko rezone, to sala live, to sala boe, to iza direct bien, ndenge ni me ata to tiyongwa direct to uzalaka kana na nini ya ba air ko to uzalaka air mokote do yangwana to ibinde to usala Saint-Esprit auzana biso azo sunga ndenge to usale la yangwana zo lobela awa to yeba nyoso ndenge ekoleke la awa donc yangwana ina lobake to zo bandana butu ya le 27 do ya le 27 wana vendredi à partir à minuit à vendredi wana potokoma samedi donné lo baké samedi nde obandi jeune na yo to banda jeune na biso samedi ko liate do to na pesa ndenge ezaila a do prière wana ya di boso okotoko banda yango vendredi na avant vendredi la tozo koma avant to koma samedi de vendredi déjà na 23h30 bongama déjà pour na prière na yo na 23h30 déjà au bongami pour na prière no vendredi wana donc na kende na na kolobela na on peut ça pas ba détail makasi te pour na za na posa ya posa la des vidéos te na ligne vraiment na saka vidéo moko donc ya mwana na kende mbangu nde kana lobaki bana na no sa ke to sa la chaîne oyo na pesa ba programme tenin te na kende na ti na suka eza na des raisons on a même qui ont na suka le londenge e komi ti na journal suka ndene ko pesa raison ya bosse za to bande tozo zela ba directif ya nzambe po nzambe le o kandi likambo ye pe azo mona ye pa ko pesa bo sala boete bozongisa boete bo sala bo do to bande ko zela nzambe ti na suka to bi ke to komi na suka nzambe alobini ni nzambe alobini ni te ni na malobini te ya moto za ki ko zela ya mwana tito komi lo na suka ya ona zo bisa bino ba directif o yo nzambe a pesi non pesa ba detay mi ntende za ela ki me na kolo bana nu ya liboso pona bato oyo ba zo ko bela bato o ba baza na maladi o bato tolo ba muta zo bela muto o aza na sante moko ya maladi o maladi zo senga ke fwa melakis maladi pe zo senga ke aza vraiment un peu faible donc il a koki vraiment ko permet et ko permettre te ke aliate pona tour eleki o biso to sala ki pona biso moko en tout cas pona muto aza ki bato o maladi balia ki ka kwaker pona ni balia ki ka kwaker o nzambe alobaki lo kote pona bango nzamba alobaki ka pona biso ke to lia eloko te nzambe alobaki na biso to melaka te na pokwa pe nzambe apesa biso modele a te nini oyo tokomela nzambe apesaki biso modele a te oyo tokomela bozela na tia nzambe nange ya okangama lisu nabosani kozwa te wana po nalakisa bino bolimbisi na boyi kokotia stop po na remarke so otie stop awa omona video ekomi na retard maloba ekomi na retard donc blo omoko abongo bolimbisi papa didier pardon pena bolimbisi pesanga nino
Please, pesa nga ninyo. Te o ayelo. Pardon voma. Na bosa niko zwa ngope ninyo. Telefono eko miso teka stop wi. Ali malo be baby. Do yango na zoko bundaka kana te stop. Te na bosa niko zwa ngo. Pona la kisabatu. Na esplike te o nzambe a permeta ki biso. To melaka ka te wana. To melaka ka te wana. Inde yango nzambe a permeta ki biso. Le biso to kota ki. De lokola a changé te pona wana. Merci. Pona wana etika li ka bongo. Te yango yango. Bongo na. Yango yo. Te oyo. Bakoma yelo. Bakoma yelo la ben. Yango yo. Bata France bo ebi te oyo. Ana France ezali. Namboka oa France ezali. Te oyo. Donc eza te noir. Te noir, donc batumsu yango bakomi te noir yango a ah placeo bakomi te noir. Je crois que bozo mon yango anga yango. Eza te noir, donc eza modèle o ya te oyo. Eza bate otomela na Congo yango yo. Awa bata France bozo bate oyo. Nde nzambe aibisa ki biso ke. Na jeune auto zokota to mela te oyo alba ki te mususu te to mela te oyo ne wana nzambe aisa ki biso na mutu oyo ne nzamba loba ki bongo to sala ki yango na mutu oyo azo mela na eba kisi te na mutu azo mela na eba kisi te azo mela na eba kisi te azo sala na e jeune ne azo mela kisi te donc ko lia eloko te pendant 7 jours Kolia elo kote te oyo. Tomela ki yango kaka a parti ya 18h. Je crois que bozo comprendre. Penza bolimbi sinzamba sunga voma. Bokanga makambo o nyonso bien. Po bo baby sa tata na katika sinzambe Saint-Esprit asunga. Te oyo tomela ki yango na a parti ya 18h. De a parti ya 18h samedi oyo tozo kota. Donc au banda tongo kote eloko na mno kote soto komi na 18h ozuite na yo otie na maya moto otie sucre na yo ou bien miel otie ta miel na yo omeli na mutu nyoso oyo azokota nini oyo azo mela kisite donc ite ya ngoyo to le kambangu na bosani pona ba tu oyo na Angleterre ezaka ndenge moko na Na te o, do te noir kaka, to ben onka te noir, do te normal. Eza te normal voma, do te noir. Do ki eza te o yo ba, eza loko ande mona British breakfast je kwa, ana mona pe te noir mousousou ba kuma British breakfast. Do l'essentiel eza ka te noir, do yangwa nande o tozo mela, ba kuma te noir. Donc, au mélango à partir à 18h, sous 18h et beti, aux 8h na yo, au sali, au pardon. Sous 18h et beti, au continent prière à 18h, na bosali nzambe. Au continent prière à 18h, bande konanga, après prière à 18h, ne, aux 8h, au mélie. Je crois que tu comprends qu'au lia et l'autre côté, sous kozana ki sa komelate. Sous kozana ki sa komelate, qu'au lia et l'autre moko te. Na kena deuxième catégorie ya bato oyo ba melaka kisi ya tension mutu nyoso oye ba melaka kisi ya tension soko melaka moko na tongo luka osala journée moko okufa note esala yelo monte sala boye soko melaka kisi ya tension na tongo sala boye ozui ko melaka kisi ya tension na tongo te Na premier jour na yo wana na nuko melano ilo koti sa tension na tongo te. Me le toko mana pokwa. Le toko mana pokwa. A parti ya après prière ya 18h. O le omela te oyo. Omela te o te okomela. Soit kwaker. Soit eloko nyoso yo o lingi o eza leje. Soit salade. Fufute bolimbi sima fufute. Soit o le salade. Soit omeli kwaker. Soit o do eloko ezaka léger o sali yango o meliki sino o sali eloko wana o le na yo ozomona soko mela quaker en tout cas vraiment éviter li pas
ou bien lipa ya mouke, ou bien éviter na oka lipa, donc nenge yo pe okozwi la décision na yo. Ne po okozwi la décision na yo, ezande mwana. Ale toke na, na kompran, na si bo kompran, so ki moutou omelaki sa tension, komelango te na tango, premier jour na oko melango te na tango, mela yango na pokwa. Après avoir ko prier, prier ya 18 heures, ale omelikis na oya tension, al après ozwi, kwake na yo, ou bien salade na yo, ole. Na mwali pa mouke, ole yo mouye bike oza neta de jeune. Wana ba oba mela kisi ya tension. Ou bien kisi moko boye ya eloko moko na evite maladi nini. Donc, na evite neti maladi nini na kope sa exemple. Donc, mouto waka mela kisi in fwa. Donc, a mela yango na pokwa. Ba oba mela kisi tongo pokwa. Kisa tension o mela yango tongo pokwa. Nde konanga ko mela ya tongo ti. Mama de nan pe sa oba mela wakisi. Okufa na ote. Komela na tongo te melaka na pokwa. Eza te ko double yango. O na oya tongo na oya pokwa na mela te. Oya tongo komela yango te panda. In semen oto okota mabonde li. Melaka ya pokwa. Ya pokwa na omeli yango komela kisi te. San olia iloko bande konanga. Soko meli kisi. Ote na omela kisi apwe na meli te oyo te. Ozo komi bo masante na o. Banzoto na biso eza feble. Nzamba linga kato bate la banzoto na biso. Nasi boye yango bien. Yango, na ina lobake, bo mutu oya nini, fo liya penza, salade to kwake, mutu omelaka kisi ta msusu, mbala moko, bakisi o, ba kondana biso nango wana, donc inde wana. So ki pe omoni pe ke, oko sinye na yo, ke, bo wana wana lobate, ok, dans le sens que vous signez dans l'OP, au Méli, dans l'OPT, pendant une semaine, au Béla, dans l'OPT. Mais, vous ça la bonne côté, vous mettez là, na pourquoi. Mais là, on a un malamon, na pourquoi, mutu o mela ka kisi, malamon, na pourquoi. Toke na troisième catégorie, à batu, o yo vraiment, baza faible, nde na lobby, baza faible, o bazo Béla, pinza, santé, za bien te. Santé za bien te po. Eza na batou mingi ozo mela kisa tan. Soto kisi mo. Me oza na wabon santé. Oza bien. Oza feble te. Oza bio ke nan mousal. Oza no makasi. Se sa. De wanande ou nan lobi ke. Bo liya ka kwa ke na po. Kwa ke ozo liya pe ka. Po o mela kisi ne soma vidite. Se sa. De ba o baza maladi. O ozo be la penda. Po na bata maladi. E lo konini. Wana kutu eza revelation nzambe ni mtu alobia asali yango alobia yango po na monaki na ndoto na ngai tozalaki na reunion batu o tozana ba onto bondelaka tokota ki reunion po na koyoka na ndenge wana na ndoto bande konanga makambu o yaka na fiziki banana spiritualité na façon nyoso nzamba lobaka na bavwa nyoso na ba forme nyoso nzamba ki koyebisa nga boy na litoi te o ya te o nzamba lobaka na litoi. Nzamba lobi na ito ile na obonde la, alobi na ito ike te oyo. Nzamba ye, alaksinga ona vision, alaksanga na vision te oyo, epi azo laksanga, azo loba nanga na ito yu. Wana nzamba lobi ki. Me o siko ya makambu ya batu o baza maladi, ezaki nazo lote, na lote ki vomandoto, to kuta ni biso nyon su batu to sambe la kansamble, nde to bandiko to zaki na reunion, to zo tu na siko, to kosa andenge nini pona bata maladi, o bazwi decision ya okota jen e priye oyo. To sa andenge nini bako liya nini, nde to bandi o kuna lo bibo, kuna lo bibo, me moko na biso, a eko do ba, boli misi, moko na biso eko lo ba, bite, nga na moni, batu oyo baza maladi, balia na bango ndenge balia ka normal. Balia na bango ndenge balia ka normal. Me, na mutu na bango, ba ye bake, baza na jen. Bande konanga, ezo jwe perod na mutu na yo. Oye bake na moma o naza na period moko ya jen. Naza na mikolo o nazo jene, fo tiyon na mutu na yo. Ndenge ko moko toza kana bango, alobike, mama Deline, fo batu o baza maladi, o azo jene, o akota jene oyo, alia na ende nga lingi.
po nzoto na eza feble alia po soka lete mabe alia na epo nzoto eza feble alia na inde alia ka normal me mutu na ye aye bake azana gene atong na mutu na ke nazana periode ya gene ale apre alobi baton wana siko ba sukulate wa ben si se pesa makina molimo bande konanga na molimo to fanda ki reunion nende ko ana lobi ke basukula te po mutu na mutana na reunion go ya molimo ya mutu na mutazo onde ka reunion normal bwe bande konanga mutu na mutazo banga na moni bwe nga na moni bwe te nende ko moko ana ko bate bas banzo to na bango za faible baliate balia na bango pardon balia na bango do so yebi ko so bela nzo to za faible lia na yo, ndengo liaka na yo. Me, mutu na yo, otia na mutu na oke oza na jen. Wane lobama ina molimo. Apre, nye susu aki ko lobande ko wana lobike, apao wana, mutu wana a jene, jeni na yeza a sukulate panda 3 jours. Ape sa ki ba instruction boye, a lobike, 3 jours ya liboso donc a sukulate ayeko sukula na 4e jour 4e jour a sukoli wana bato malade ben instruction pour na bato malade 3e 3 jours a sukolite 4e jour a sukoli nzoto na ye ale mikonyo se tikalipe a sukulate tim tim ko la suka je crois pour comprendre alobi jeune ya bato malade za ko sukulate wana to kanga ki na reunion ndipo to to bia yo za na raison yo ndengo lobi ya ngwana bango ba gêné pona ko copie copie nzambe nga lon pe passe pona ko mi pimela bilei ozomona bango ba gêné na bango ezali ko mi pimela bilei ozomona ko liate pardon gêné na bango e biso gêné na biso za ko mi pimela bilei ko liate bango gêné na bango ezali ko mi pimela ko sukola komi pi me la ko sukula ba sukula te pendant 3 jours 4e jour ba sukoli ale mikolo etika ba sukula te tim ko la sukande ba ko ya ko sukula je crois que vous comprenez pour na bato malade pour na bato oyo normal oyo ba ko mela te na pokwa vraiment soki moins ali fo ko la na se te ka ya sima bo te ils appétit qu'au tandis qu'à l'époque t'as tendu mon lot comme on kata couverture à ta couette hein moi ça va quand même là qu'au ça t'es que pendant qu'un ami boité au tandis mon lot comme on kati kambe tunao là là na ma belle mais ils a obligatoire t'es soki omoni koko salon eza sacrifice bande konanga nzambe na biso wo muntu mso akolo bake ngala mona sukula na ngate kana lia na nga nzamba zo mono oza bonne santé oza na problème mote oyo okolo bake ote ngana lia na nga na sukula kaka te pona nini 5e catégorie bato misala bato bakenda misala en tout cas okolamuka fo okende musala bande ko na pokwa bolia bato bokenda musala atoza bonne santé ko sala ngo eza 7 jours eze belé na musala na nyine bi ke za ka passe makasi ti 3e jour 4e jour mais eza na ba sa so mona nzoto mais bato bokenda musala bolia na bolia bolia nini quaker ou bien quaker ou bien salade ne tolobi salade ou bien légumes légumes de ti torosa ne tata épina moko ya vert au sala te épina kaka au liango bongo sans fufu au liango na fufu te au liango ka bongo ko zo mo li pamke au li atana li pamke do po na lobi le rolam ka oza kame makasi ya ke msala après prière ya 18h wana ndenge to melate ou bi ole quaker après 18h bi ole salade o ko mela mai na yo ti minuit o kangi ko mela su mai te donc ko mela te oyo après bandi ko mela mai ti minuit o kangi ko mela lisusu mai te donc c'est ça je crois que vous comprenez vraiment non répondre ba question lobby so mutaza na question bandeko o komi question na yo o komi wana non ça les fort
na répondre ba question attend que na répondre te bande ko otozara na bango ba répondre ba sœur Angel ba sœur Perle ba totozara na bango ba répondre bino po bango ba yebi makam ndenge zo kendela de to ça l'effort vraiment to kota kana ba commentaire pour to répondre journée à lobby mais ceux qui to komi lobby journée à lobby za journée à lobby ni non journée à lelo na lobby to répondre ba question né à partir à samedi bon mon abisso na ni ntewana non pe sa programme ndenge bokozwi la biso mais et ko za la passe pour na ko répondre ba question msusu mais so ki olingo tout na question bande ko nanga o kotina na commentaire o tali tam tout question yo ngo tout na réponse nango za déjà wana ezate ke mutu moko ka tout ni même question allez même question na to répondre mutu mso to tout ni même question te avo tout na question o kotina na ba commentaire o tali na wana moni ke question na o yo ngo tout na mutu moko te na tout ni question na nde oye o tout ni question na yo to ça l'effort ya ko répondre yango surtout pendant lelo et kota lelo j'ai quoi vidéo au lelo toi les 26 et kota donc to ça l'effort to répondre yango lelo les 26 na lobby les 27 pour to kota à partir avec les 27 na pourquoi donc il ndenge na lobby je crois que vous comprendre hein? Donc wana to leki donc na lobeli likambuke to ça l'effort to la na mabele ce qui moyen ezali pour na bato et puis faut ko fukama bande konanga vraiment to na posa to mona elongi nzambe to na posa to mona elongi nzambe nga mama de na olo bango nanu na mona te na telemi na zo bonde ya kote mana o bonde ya kote lema nde nzambe makambu moko bo esala en tout cas bra no boko mona no ba vision telemi zo bonde ya kote moko mona ba vision mais makambu mingi ya bien ezalaka sokoza kofukama soza kofukama kofukama on pe ne bandele za kapasi mais toyebi ka nzambe ko komi boma penzo tote nzamba yebi me foko sale foko kofukama surtout na batan o esengeli na olobela batan o esengeli pona kofukama na kolobela ngwana. Donc foko sale foko vraiment kofukama mais so ki sante za bien soza problème makolo avant au banda prière na yo là ozo senga bolimbisi bandeko tamela mambo lobeze bele là ozo senga bolimbisi bandeko nanga oyebisi nzambe obi seigneur limbisanga ponde na zabo ifale na fukama pona bonde la main makolezanga passe obeso santé za bien te foko singela bolimbisi seigneur limbisanga pona na posa na fukama pona prière mais nzoto ezanga bien te geringa na santé nanga na makolo nanga pona fuka melaka yo osengelango bolimbisi avant obanda nzamba za nzambe o ayebi nyonso ayebi ke osengi quand même bolimbisi o s'excuser quand même o ezalate ke donc c'est ça donc o forcer nzoto na oteka kana fuka makaka te ko sala bongo te vraiment de ceux qui nzoto ya bien te ko fuka mate ceux qui santé za bien te ko lala na mabele te kola na mabele te soki mabele na lobi te ke ya sima boye na tapi kaka te soko koka na osava me soko moni ke nini tia mwa kweti na yo me ko tia mousi te mousi mouna mwa bon mwa mousi mwa kwa ya mukie bon mwa mousi mwa ya mikie voma wana savo koki na oko tia zambi asunga je kwa ke kote wana toleka bande konanga ba er ya prière. S'il vous plaît, na bonde libino, na bolingwa nzambe, ko lingate o ratise er moko sans prière. Ba e ya prière za minuit, avant minuit, bande konanga avant minuit. O moni, leto lobaka er a prière za minuit. Minuit wana, ezo senga ekuta ona prière. Minuit ezo senga ekuta yo oza ya kofukama ozo bondela. Na si bo comprendre. Do deja na ba moins 15. Deja na ba moins le quart. Do na ba 23 et 45. O bongami na o deja ozo y position na o. O bandi ko bondela na o. Na ba moins 10 o bandi ko bondela. Minuit ekuta yo na kati ya prière.
bande konanga eza vraiment très très important to routi ko le kan experience nango kala mingi te to zaki na mabondele nzamba lobaki po natanga bino no ba aide et puis non puis no témoignage wana non puis no même te sono be mon témoignage to nini revenu eza lo kwa révélation na ebi pété. OK, donc ba heure appuyer eza minuit 3h 6h 9h 12h 15h 18h 21h. Donc chaque 3h bande konangai avant to ko t'arrêter tu wana bon nga ba heure appuyer na eba kango ba to bima papa sole bande ko sambe na bima bazaki ko sambe na ba heure ya prier na yoka deja on a bima ke eza ka chaque 3h na ba to bima chaque 3h ba 3 chaque 3h ba sambe la ka. Après pe ngape le nzambe a lobaka na ngape ke ba air a prière funa na ensemble la na ba air a prière ndé na kome ko sambe pe na ba air a prière ndé après ndé kana ese ki bino ke lokwa makambo ebele o nga na monaka e kokana na bato akimbangi se mama bato akimbangi se ba monaka ndé ko sola na bato akimbangi se ba isinga mama Deline eza 9h pardon eza 21h ezali 22h R à prière, ils ont 22h au lieu de 21h. Ne, m'komsou soupe, na rata ka prière à 21h, na bondeli na 22h, le na bonde na 22h, après le na makamobo na loba ki panzambe na 22h, wana, après le na eko bonde la na minuit, ne nzambe eko répondre nga yango na eko ba, wow, don nzambe yo ka mini prière à 21h, ya 22h, et si ka nga pe na koma ko bonde la 22h, na bato tozali na bompe soto koti ba retraite bato tozali na bango soto koti retraite to bonde la 22h siko le pe na sala ki video ona lobele mamba ba air de prière na loba ki 21h bato mingi ya kimbangi se ba benga nga ba bi mama de ne za 21h te ezala ka 22h ndenga mona mona ki nga bi okay to tia mo pe 22h nde to koma ko bonde la 22h na 10h na 22h na place à 9h to tsaka ngo 22h kaka avant to kota retraite oyo uto leka o na ise no biso to koti nde nzambe la ra ise ki nga ke pona to melane te oyo nde nzambe e ko ibisanga alobi na nga ke eza na 22h te eza 21h moins abi 21h moins 22h te eza 21h moins. Donc il faut que tu prier na 21h moins de 21h écoute yo na prière de si ka nzambe ko changer biso azong si biso na 21h na ebite ba takimbangi c'est pourquoi bino eza 22h mais nzambe azong si biso na 21h en tout cas na na ebite donc il ko la ngana na nda o nzambe azoloba c'est ça donc il tozo bondela na 21h. Donc aloba pourquoi aloba ki 21h fala aloba 21h alobi 21h moins abi 21h moins déjà beaucoup ti na prier de 21h moins sikoyo tozaki na retraite na beta mbango tozaki na retraite na zo beta mo témoignage oyo po epesa bino mayele bo yé ba makamba ba air eza très important oli ba air o eza ba air de pointe to benga eza ba air de pointe eza ba air o ba monde ya besuit et travaillaka na ba monde ye esprit positif na monde ye esprit oza négatif na monde ye esprit ya négatif et travaille kana ba air oyo ozo mona et travaille na ba air oyo to mona eloko moko to bondela le to zo bondela ezaki na mwana moko azwaki délivrance na nzamba kangola ki mwana mais le to zo bondela nzo kande besprit. Si vous êtes commis à 21h, faites vous banda prier à 21h. Moi, je solo mon que sali to bandi prier à 21h 10 minutes. Faites vous banda à 21h, moi, to bandi à 21h 10 minutes. Nzo kande na 21h, juste besmi ma be koti ba demo ba koti. Na bato oyo ba kanga ki mwana wana o akangola maki. Ba kote li biso na naku, biso toza na retraite bi ba demo ba koti. Ba demo ba kote biso na kati ya retraite. Ozo mon, ba kote na kati ya retraite non beta on makasi te, mais esali siko le biso to bandi na 21h 10 minutes to zo bonde la, oh, nzamba talisi ba to ba bonde la, to zo bonde la, ba to, ah, Madeline,
Le tobu na na muna ki siren moko. Le na muna muni demo moko a telma ki plaso. Dokto batu ba muna ki ba demo wana. Ozo muna. Men nga siko sika na zaki, le tobu nde la ana, na zaki toujou entouré na moto a molu monsanto. Na zaki entouré na moto a molu monsanto bande konanga. Na zo senti moto tout autour na nga entouré. Ozo muna. Et puis moi na oa zwa ki delivansi, na moni ma boko moko e jui, et ma boko moko et tout et sopelier tout autour né et sopelier mail et ça le quoi protection et celle moi nana protection nzo kande po batu mabe ba koti na ba demon o makasi bande kona let to sisa prière on a 21 to sisi to sal ka to se poser boel ngana bandu mono nga makambu bitumba siko ngana ba ba iko luka moi nana le bazo luka moi nana ba monete ba monanga ali ngasko na bunda ki na ba ozo mona ezaki oyo eleka ki oyo kokai koleka esika na ki ozo mayelinga bi yonza maloba ki 21 moins do bango ba kote ki na 21 juste po na makambu ya nzambe makambu ebele ata na mokili boy vaut mieux prévenir que guérir ndenge ba français baloba ozo mona c'est mieux o se protégé na likambu ke o luka délivrance ya likambu je quoi que eko signification na ya mwana ozomona malamu kutu na bonde la mabe eko melanga ite ke mana mabe se komi ale na bonde la pona délivrance nango o yebite eloko nini ko kute yo tani ne ko kute yo force nini zo senga yango ba dekonanga pona ko bonde la pona protection na yo o ko fa fuka makabo bonde na be protégé nga ba oza protégé. Mais ce qui est le commencement va détruire Katinao pour na ko boko droit délivrance nango et c'est ngatom sou ba gêne ba prière ba nini c'est ça de yangwano monique soko koti soko to kota ki prière wana na betel binon pou bozo maile boko ta ba prière avant boko ta ba prière avant pour na ligni après gêne oyo ba to ba kangola donc soki to kota ki na so prière na 21 mwen 10 mbe batwana le bange baya na ba demon na ba sirene wano baya ke bele le bange baya bange ba kokuta biso na prière bange ba kokuta biso na prière mwen ba kota ezate bande kona lo bale nyon so prière eza loko la moto ya koni moto ya koni soko o tete na 12 heures o bondeli o tete moto na wana o tete pusikoni le roko mana 15 heures oye o pupuli pupupupupupu o bongisi le o koma 18 moto bandi ko lemba o sa kakande mwana ozo mona de normalement na mukilo eza bongo normalement biso bana nzambe ko poka toye bango te banda toza bana ke soto yeba ko banda toza bana mikele tozo ka ba batem to kula ka meti le toza na ba problème ning te na vie poto ngato ando sambe la kaka chaque heure à prière au fuka bande konande na lobale ya nyonso koluka mindondote ne fis kata 10 minutes fukama loba quelque chose pambola nzambe ndenga komisyon na air wana ibota na famille na yo prière na préciser tant na bosa ozoko tant pona yo mokote ozoko tant pona yo ibota na obana na mobali na mwasi na yo ozoko tango pona bana nzambe pe o baza partout na monde entier nzambe asala quelque chose a touché pe mitema na bango ndenga touché yo ba luka pe lo nzambe ozomona donc c'est ça to lobelango na lobelango vidéo ona monde ti non ça des vidéos bozo na oyo donc ne na lobi wana ne na lobi ke foko bandango ata 10 minutes avant heure yon na pesi binoni wana esala ki na bunda ki makasi eleka ki oye kokai koleka na bitumba na obeta on un jour na obeta on un jour bitumba na modele elekela ki okoye ko imagine te yango moni ke na koma ki kuna santa ki protection ya nzambe likolo nanga moto ezo zinga nga likolo boye na saki protéger yango na mona ki pe na vision mwana na oyo azwa ki deliverance oyo nzamba kangola ki na mona pe mwana pe ba protéger na ba maboko mwe ba ndobwa ke le mai boy tout autour na e na sosola ki on ke zaki protection ozo mona mwana zaki protéger ngai moto na likolo le siko ba ye ba tun susu nga na mona ki te me ba toto ba ndo sambe na bango ba moni mama Deline na moni ba demo moko plaso na moni sirene moko plaso na moni vraiment satan zo changer bilongi boy
Vraiment, je crois que vous avez vu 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 n'évitez ce cas na vidéo ou yo soke kati e kata brisque bandeko soye kati nan sa deuxième vidéo bomi tun sa maté nan sa deuxième vidéo bozo nan o to ke na ngomba ngunanu o bato bozo na baté o te bomi sombe la lelo bolimbi sa ta so kiti na sikwa na yo o somba te o bato bazana ki chasa exacte normal bato bazana bambo comme ça exacte normal kaka te kako to melaka wana o te mwa mili ki sukali o mili na bana Yamwana, ezate wana, pa obo, boza tam sou n'Afrique, donc ezate wana, tam sou bo kan sake, ezalaka a, kunape, ezalinam. Na yesu koloba, ko bondela na batisom bande kolanga, très, très, très important. Na loba yango, na ngana sou msep nou video, ou na laki sabino, nenge ya ko bondela na batisom. Biso bato to utana bima, Ok, bim, na bima, bande kolanga, miracle zaki ko salama. Papa bisa zaki kolamsa na bibembe. Kaka, na babisomo yazo tang. Bolo ba me, ba malade zobi kaka na me wana. Ame linge lo bake, na zondi mama kambo yo zo lo ba. En tout cas, on a tout ça de là. Et c'est qu'elle est à ma bonne li. Ils ont un cas de babson, bande konanga. Et on a encouragé bino, qu'on bonde la na babson. Batoumi sousou, ou boko kolinga. Pour la Bible, linga les a passi. Ce qui bolingi Bible, y a linga là, bo télécharger ou. Vous en avez l'axe bino. Opion. Bo télécharger ou, hein, yango. Oyo. Yango. Oyo. Application oyo. Eza na point A. Oyo. Oyo, hein. Bo télécharger yango. Bo komi kaka Bible lingala. E ko bimebele me ya bien yango yo. Eza lingala oya lelo. Donc, eza très très bien. En tout cas, moko na tanga ango nango. Problème est que ato tangi na onango. Soko za na Bible ya Bible. Nditinga. Zamba pambolanga na Bible oyo. Na za na Bible lingala yango. Yango eza même lingala na wana. Donc, soko za na Bible lingala problème te okotanga. Soko za nango te okotanga babisom na yo na awa. Na application oyo. Ozotanga na obo zo bonde na attitude ya prière. Donc, to kota na omingite, video na jeko ezali, ona laksa binondenge, ya ko bonde la na babisom. Mais, boko mona, na zo ko sara boe, ok, to le kana na ko esplike sima, makangwana. Donc, ko bonde la na babisom, na ko pesa bino babisom, bo mitu msa mate na opesa babisom, na erni, na erni, na erni bandeko. Bisom na som eza na air nango eza na likambu nango de biso bato to uta na bima héritage héritage to za nango mbina lexi bino ngwa to na héritage makasi nzambe a pambola ndeko oya tindela ngai ndeko moka tindela nga carnet mobimba ya porte bolia oya révélation zo ya bapsom ndenge ba partager ba bapsom wana en tout cas eza vraiment kito kito makasi Nzambe azwa lokum pona ngo esungi vraiment biso makasi nzamba pambola o vraiment na luko pe na YouTube na mona ote komela ngata bonjour na mona ke yo mto tindela ngai carnet wana
okomelanga mukolo na salaka manini ya ba psom na zaka na ngome ezalaka o ba pesa na bimaka ya papier boe me yo mtotini le nga karne mubimba ezana ba psom bele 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 na kati nzambe azo kumpo na ngo yango pe esai biso sunga biso poto trier ba psom oto sala na ngo pendant ta ya prière au jeune et prière au nzamba zo kumpo na nzamba pambolo nzamba mtulendo amona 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 ovoma Isa lokwa ndeko mobali mo ndeko mobali nti bizaki mo mobali sai papa mo mtatinanga nzamba muno okomelanga ta bonjour na muna kizayo pona remise peyo nzambe amona yo doki toza na bagage ya ba prière o apotre bolia o azaka na biba chef na bima chef spirituel ya bima bande konanga na sambela na bima miracle ne miracle Boye biango poko omoni lelo ba tambula suna obanga nzambe te omirake sa masute na bima. Isa mana onka siko ekoma kondima na yo moko. Fuza kondima na omo bapisom o isa laka. Doto obonde la na bapisom. Ko bonde na bapisom e nyolo bateka ofuka mko bandyo bonde te. Bonde la normal nengo bonde laka. Biso bata reveil. Su reveil su se. Nazo su motuye na reveil. Do na reveil pe. Au moni de to bonde la na reveil wana. Ozo bonde la nde wana. Meko ganga ganga te. Wana kout na olobe la. Onpe très important. Si tout so boza ebe nanda. Si tout so kozo sispete. Batu boza na baon nanda kou. Mwa misale zali. Ro ganga na air adoration. Ro ganga na makamsu. Me makamsu sa kati. Lo bango na se. Ko ganga makasite. O information e kendete. Ba bundisa o na makambu. O yo ozo se nga panzambe na o. Bande konangai. Ba jeune et prière auto zo kota ezana sujet principal nango ezali tozu bokonzi ya likolo nzambe sujet principal nango ezali nzambe abeta biso baso na e poto kota bokonzi na e ozomo nzambe abeta biso baso na e poto kota bokonzi na e toza la protéger pe na makambo ezo ya sujet principal nango to raté bokonza likolo te yango sujet principal mais engelo bateke lokola kaka ozana si tozana sujet na biso wana ya nzambe abeta biso basona e bokonza likolo to ko ibeto atongo midi pokwa yango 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 te eza sujet principal lero to banda mabonde li na kolobelango Je crois à waso ki ici simbité na deuxième vidéo bo zo pe deuxième vidéo bo mitun samaté na osala ngoka ka kalminté menanza na prom espace yango moni ekozo moi e kamle po o faut télécharger po na tiawa na msusu menanya na landison ka nanga ko tonyo sumbalé no tala ndenge so nzambe asungi ba miracle msu esala mana ba téléphone moni escotinyo sumbalé OK de yango na nakolobake Bapsom to bonde na bapsom, kofuka masina lo baki yango, soki sante za bien, kolala na mabele, na lo baki yango. Très important, kolala moutou polele te ba na basi, ba mamae, kolala moutou polele te. Ba na nabiso, ba jen fi nabiso, bolala moutou polele te. Kolala moutou polele te, le pozo bonde la mama ozana ba na basi, Luka ba bone moko lati sabana le bazo lala po oyebite deliverance mwana eza er nini epi na ngonga nini kola sabana basi mitu polele te tay mo bone na mtu alala nango ba mama kola mtu polele te kola ko bonde la na kitambala ya mwindu te ko bonde na kitambala ya mwindu te kitambala mwindu ya noir Au bon de la tena qui tambala mundu non na selon vidéo te fait na conseil lango bo comprendre mais kola na kitambala mundu te po ozo bondela ka pona yo moto ozo bondela pona ba te bele so nzamba bia utiliser yo po bato na bakangolama a utiliser esprit na orobimande ni po sala mission na kitambala mundu okobimate ko finika kuvetira mundu te Au fini ka kuvetia mwindu te ko lata kitambala mwindu te ko lala ne lamba mwindu te ataso ozo bondela evite bilamba mwindu OK toke
téléphone bande konangai éviter téléphone oko solo la soki likambo est important soki likambo oyebi ke appel o est important de o solo li ko tiango mingi na silence moi ba tata ba juju yo ba zozo ote ba zozo ote soko ko rappeler bango ba ko ba keni ou bien so muta bengo bo ko meleka message donc il faut ko éviter o solo la non mais o ko yamba pe muta lo bonyo lo binini bo bo ozani ko beta beta masolo te ke o quotidienne bete la muto ozo yeba ke an ye penda to partager makambo ko ya boye makambo nzambe bongo c'est bon pour bot bete bunga na zana ba jeune nanga na zana ba jeune nanga o ko luka bitumba bande ko nanga donc ko beta beta li solo te ke oza na jeune ko beta ngote zala ekenge YouTube okoko kota na YouTube kaka pona ozwa tam ma ba miziki ya papa Alain Moloto pona koyoka miziki adoration pona koyoka éviter ba miziki oyo ebende la kabiso ba démon donc koyoka mingi ba adoration ya papa Alain Moloto eza kitoko makasi na oyo osepela nango ozo kwake eza mabete donc koyoka yango le ozo kota na YouTube oza mingi pona bongo koza te ke kokota be mission te kokota te kota be mission po emission mso kota la e bimso na présence en Nzambe bande kuna ale au quotidien premier jour eza bo deuxième jour troisième kolinga te okita kolinga pete jeune non e katana Nzamba sunga soki kati bande kuna osala deuxième vidéo mais e kozo monte ko kota ta après de le local le 26 e kota vraiment le nécessaire na ici bino on a loba na ko continuer na vidéo ezoya on a zama kamsusu o nzamba lobi fona ici bino toke na ba téléphone na lobi ke éviter ba téléphone WhatsApp kokota WhatsApp te à moins kokota kokota WhatsApp te à moins ce qui likambo eza nécessaire pour na kokota éviter distraction ko sola sola na téléphone te ce qui muto aluke lyo makambu bako luke lyo makambu na mtu okana kitika ko luke lyo makambu mubali naona ndaku mwasi naona ndaku bana na yo bako tumbo la yo zala yuma na tanyo sozo sala jen zala na yuma bima na yuma penda ya ba yuma nyonso ba singio ba lobi mabepo na ko repondre mtu te na telephone ya wana foko hesiter yango so moni pe ake koto na mundeti sata zo kote na gauche akimaye okimye na ndenga mabete na ndenga bien na ndenga bien otal ko bi asenye mtu bwana sola ane mingi me na mun masolo o e ko mobeba ni pina periode o agene te kima mtu wana o moni ke po Yesu masi akuto aisa ki Pierre adne Satan lo mwa pembe na nga iza ki Pierre o Satan akota ki pa Pierre akokota pa mobali no bozane na ndako boza très bien mona o azaka très bien respire makasi mkwana mona koma impoli ko kipe yete loba na ikaka o sokwa basani te na sokwa basani te problème te kasi ok bima no ka yuma a comprendre te donc izande mwana o oyebite esuni ni ekoti kati na mwana wana très très important mutu passe oyo ka mutu pasi ko mela maite o mutu pasi si pote mutu pasi ane bomote bande konanga po ezaba biloko bitumbo eto ya eyaka na jene mutu pasi pi soko yo ka mutu pasi simba mutu loba kimia na kombo na Yesu Masia nga na zana jene na omelakisite kimia na kombo na Yesu Masia eko kende oki mkongo pasi kimia na kombo na Yesu Masia eko kisu tuto ezaba takia munguna ekende mara moko ekende nango dule nyo soko yuka, simba plasa nilo ba kimia na kombo na Yesu Masia, oko zwa kimia bandeko nanga. Na lobisu nini? Apre chaki priye bandeko nanga, apre priye nyo sozo sala, soki likamba ko sali ezate ndeti bana bazata msu na klasi, ou bien ozana tan ya ko se repose, se repose. Avan oyebi ke 15 nyebe tapona sala priye, yo déjà à partir 14 ozo bonsa bonsa déjà nous soyez que après prière na ko se reposer mon que pour oza yo zo ba pa nzambe nzambe peut faire répondre yo ming ming nzamba lo ba appeler yo o se reposer na kimia nzambe akoloba nao donc après prière ko lingate que o sisi prière ba moko o bandi ko solo la o bandi sa bwete ou yebisa batu na ndako lokwa bozanda ko moko ko bombela bango te o sisi bonga na zana ba prière na ba déranger ngai te
au sac bosso mutatuni o keso o répondre surtout so aussi si prière kimia bande konanga o lali nao muto a déranger te ba couple en tout cas o zana papa moi si o koti jeune o zana mbali senga mbali ke papa e mikolo vraiment côté wana limbisa soka boy na ye te simba te problème te bonde lo banza mbekolo limbisa limbisa na linga ki vuma nde na kokota jen na ngabwe na zala na makambu ote me papa alingi te problème te eza problème na ina nzambe problème te yo to sana okaka ok en tout cas me eza bien vuma ke foko biloko wana foko sala mote makambu wana sope makambu wana ko sala mote pendant tant auto zana gêne. Donc eloko na ngena lo banano ya mwana donc oyo na kokota na ngo sima message o nzambe a pesi biso ba auto kokota na gêne oyo lokola video na ekatite ekata yango moko so ekati comme ça bo tala sou na deuxième video na na lo ba place ni na sotaki likamini na ngana ta commentaire makasi na kuna sotaki. Donc je crois que na lobby nyonso botu na ba question bande konanga so za na question tuna na ko répondre vite noki pe bande konanga ça pe bande konanga na bango so ki ba kota ka so question ali ba répondre ni sou na ko kay pour ba je crois que on a lobby c'est bon c'est bon ndambe merci pour na likambo ya prière premier jour eza samedi donc yo nga na ko pesa bino ba ba prière au bokobon de la samedi. Samedi wana bande konanga ozaka ka mutu ya komi petola. Ozaka mutu ya kosenga bolimbi si komi petola no pesa air prière ba sije de prière au kobon de la na air boy au kobon de la air au bon de la air boy. Ngana ko pesa ba sije wana, je crois na vidéo ezo ya kakoyo, na pesa ba sije de prière oyo au kobon de la premier jour ya samedi. Premier jour wana samedi loko eza mukola liboso bokoza mutu na muta kozala ye moko sepe boza mi balé boza ba camarade boza ba voisin bokokuta na kana air apiye bande kuza bien ozomune eza bien boza na binoka ba voisin na air 15 ya katokuta na déjà 14:40 obimi déjà 14:30 pardon bimi déjà il y en a beaucoup ten bobonde la ensemble bobonde la ensemble botangi ba somme na bino bokabwani 18 sous beaucoup tani sobe boza ndak moko ko bonde la ensemble za bien za bien makasi bo bonde la ensemble za bien mais na ba air mususu neti ba 3h la mukina oyo moko mutu na mutu pe na kwena ye ezate ke le nyos bo bonde la ka ensemble air musu bo bonde la ensemble air musu mutu na mutu na kwena ye ozomona mutu na mtu na kwena zo bonde la na ye moko eza pe bien makasi me kokuta na pe eza be moko za 3 personnes boyokan pe bozo kutana bozo bonde la eza bien donc le premier jour nga na ko pesa ba sije de prière na pesa mo bozo ngo avant premier jour wana do bozo ngo kaka to ba le 27 bozo ngo le soit ka le lo sa le lo toi jeudi jeudi soit tu bosses en lobby vendredi. Il y a un bo banana on a minuit wana. Bobonde on a minuit, non pe ça va siger les prières ya minuit ya 12h eza adoration bande konanga na ko pesa yango ba siger na ko pesa no ba siger ko bonde la mais Saint-Esprit pe soki a mati so siger moko komi tout sa mate bonde la nango na ko pesa na ba somme ni bobonde la air boy autant a psom boy psom boy donnenge kaka Saint-Esprit akokamba na ko pesa binango na si bozo comprendre non tinda ma ba sije de prière bo yoka yango oyoki sije bo sije bo sije bo ya on a zo ko insister premier jour bo mona te ke na tira bino video mais a partir ya deuxième jour bo bandozo ba video po wana sikoyo biso to zape ensemble.